Eza mi bem suba kinena bongo simba ba kisi ba makatana bongo telemana ngote bazalana bango bongo. Meza pe na basi mususu pe balingana bango bongo te. Papa lobi ke mobali kutu ndenga zaboe banda fanani na ndaku mobali yana telemana na ete. Oyo deuxième presque appel oyo ndeko mwasi abenga kinga na téléphone ayebisa kingai yango na olo bana ba papa na biso balanda ka biso mingi papa bomibongisa baninga ba pesa kata mu Kongo baninga ba pesa kata bana po basi musu baninga pe ndetinga ndina za bunga ninga pinga bo ani nga go openza makasi mama sunga papa soko moni eloko wana ezo sala te papa zo sala ngote il faut sungaye lukata bato basalisaka bato basungaka papa akozonga ni normal yango na oyebisa ba papa bosi baka bien ba papa mais yo papa ozaka mto lemba na yo baluka okoma nokola soso moko boya poli mbula oyeba anonde basi baka mwa cité oyeba anonde basala mwa cité yo zano kaka mto lemba lemba na yo oza mto lemba. Mais papa le yo comme il a pris ya ko sale ko si ba moi si na yo ozala ka ndenge nini est-ce que ozala ka propre o soigner ka nzoto na yo pour moi si mususu kuta koko ya pa mobali ne boy akuchi penda mobali ne pe o papa le tondie na sa makolo mais yo e ba tande ba katra mobali no ba qualité mobali nkute koma e mulai lokola suki ya meshi ya mwasi. Mobali oyebi atande nga bapesa ka mama mbongo te zwa mbongo oke osombela nga sengle sombela nga kaleso mwasi mususa eba ateke na mbongo nga moko tika na sombela mbali nga mwa kaleso mwa nini mwa sengle osomba kana ote mibali bo change ba comportement na bino biso basi to lingi bino makase me bo change biso pe basi to so change bino pe mibali bo change congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là macam wa danger dit Congo Dialogue bana poto bana kin balandi biso bato balingaka Nadej Mujinga ezanga yeyo na eli susu Nadej wa pesa kabino bileng Nadej wa pesa kabino ba sentiment ezanga yeyo Nadej Mujinga mama popo na leli na lobby ezap pema makasi pema na batu o balanda kanga batu o basepela nga batu bakrakanga batu bapesa nga bile nayo ka pasi makasi po balobinde eza Nadej Mikolonde Mujinga mwana muluba mama popo yende mutasala kabino bozala na pesi Francine Ningembe na pesi obambote na makasi mer nanga mamu apesa nga bilangi mamu apesa nga nzala eza nde yonde mutosala nga pona nzala boy mutukomisa nga nde nzala boy ba sentiment ya trop et pas ya Francine Ningembe na pesi Aisha Lens vrai chéramboka au moins ça moindo na pesi ba changer nyon surtout ya Phoenix na pesi bino bambote na bino makasi ba changer o ba pesa nga mo ba sana bo pesa nga sala nga bien sala nga lengi na pesi bino bambote na bino awa naza ko sale mission na agora na salle de fête moko boy eza na Veni Canvo Avenika Nivo na Beau Marché Phoenix non tel Phoenix oyebi Phoenix akomona eza salle de fête agora basala ba fête na bango na ba mariage hein ba mariage moko boya kanda bino mo bomona kaka bino bo mona esthétique nango bozo mona kaka agora salle de fête moko munene ata boza kombia boko kokana bino malili moko boya kati so zo salle de fête yo il faut la telamba malili po so la telamba malili te okokufa na pema makasi yango balandi biso na pesi bino ba bizu ya trop ba bizu na bino monde entier mo bima mibala bien basi bien na pesi bino bambote na bino non sekate na lobi bo na tibli on likola table na bisa ki bino na ngo na fourchette na ngo ko lia na maboko eza na Dej Mujinga o azolia na fourchette aza na sentiment na e o pa azolia na maboko aza na sentiment na e botala akaka bo benganga bo ebisanga na ngo lia ka na fourchette o ka sentiment na ngo pa lia ka na maboko o ka sentiment eza na Dej Mujinga ndi mtu apesi bino ba sentiment ya makasi ba sentiment ya koleka bino mo bozo monanti ba nzoto ango mwa saboye bozwa e wapi mwa saboye bozwa e wapi mwa satonda partout eska mukie ezati eska mukie ezati na leli pe mama kasi
pema ezo matanga tilikolo likolo makokite yango na hotel semino bato bolinga biso na eli susu na lobby ba ebisingai fimo bwa ebisinga abenga na telephone alobi nanga mobile nekutu asibaka na yete bakomi pre baboya na na libala na ebisi yete mama baboya na rate mekano ko sel moi geste moko boya mukie e mususa osepira nango e mususa olinga ngo me fia na ebisinga te mujinga na okukana ngai te deja komo pesa nga ba passe moko boye na okukango te po na nsimbe bwa lingi te nde mobile ne atire mana yete mobile ne atire mana yete mo sa ibaka na yete mobali penja tele manite mwasa ibate mwishu msu nafandi bu mwasa benga alo mwishinga boni ngana pisi naza malamu ande naza bokutu ea pasi mingi mama ngana za ngana kumida nga pre nabi malangana nda kwa libala po mobali nangangu aso tele manaete aso tele mapenza naete ngana pisi mobali aso tele matende ona deshi pa ngamungu na meki penza mobali rea mobali aso tele mate et puis ça qui biso passe ma casse et puis biso penda passe ma casse balandi biso bato bolinga biso bato bolanda biso ce qui moi si a comme na na rythme ya bongo kubo ya mobali pour mobala tele ma tese mobala ozape mabe et ça mi ba msu ba kinena bongo ko simba ba kisi ba makata na bongo tele ma na ngote bazala na bango bongo mais ape na basi msu supe balinga na bango bongo te et ça ra passe mais ce pourquoi na zo tuna papa lobi ke mobali kutu ndenga zabo banda fanani na ndaku mobali ana tele ma na ete oyo deuxième presque appel oyo ndeko mwasi abenga kinga na téléphone a ebisa kingai ke mobali ne kutu ndenga zana ti bafanda kati balalaka mobala simba kete depuis babalani e komi deja soki ba 3 ans 4 ans mobali a simba kete eloko monte nde mobala zana maladie ya se maza maladie ya se likatete le manango ete yango na olo bana ba papa na biso balanda ka biso mingi papa bomi bongisa bomi bongisa baninga ba pesa kata mukongo baninga ba pesa kata bana me yozo eloko sentiment oye koko peso sentiment yozo ki oteka me obala ki mwasi poa ni futi kanu ko bala mwasi fo zara no bongo fo zara ka ko linga mwasi mo babasi na barabara po ba pesa ka bino ba sentiment me ko linga kate ke mwasi aye baka mobile na ngasala ka ngati mbai na ngebo unite le mante pour basi musu bali ngape ande tsingane na sabu ngani ngape ngabo ani nga goro pensa makasi wala ba minga ngo goro ezala ya muke mizala mulai ezala munene ezala pe mulai et que ça la bien po ezo ça na ba sentiment mo bo ezo tuta nga et que ça la bien na oyo ka ba sentiment mais na pesa ki nde kwa mwasi ozo landanga na minichi oyo na pesi yo conseil mama sunga papa soko moni eloko ana ezo sala te papa zo sala ngote il faut sungaye lukata bato basali saka bato basungaka papa akozonga ni normal ndengo lobo linganga mobali no makasi papa ozonga ni normal ozonga na ba sentiment ni sala bien yango na oyibisa ba papa bosi baka bien ba papa bozo si ba bien te basi ba kompe ko ki mabino ezaka te ba mama bozo si ba bien te moi si ebongi ozui moi si penzo o caresser moi so fibi moi si o sali moi si pe biloko mongo bo epenza o moi si kutu akoko supportant ngote mele moi sa soke bwata mbali musa tali shina nzela ao ya na ete po ebike mo balonga na zui asala kanga bien mobali wana penzo asala kanga bien mbali ana akota kanga bien oh mobali mobali nangana to beta ka masolo tobeta masole tuzakala baninga eh mama tika oyebesika na uchi kune kanginga penza matoi na ndenga mystique e kanginga matoi na kokite na okipe mama toi penza e kangami e kanginga matoi umuna pele kuzulwa na papa bon papa pele bi oui ayo ki me ay moi sina penza na tubie le lobie mais yo papa ozaka mto lemba na yo baluka okoma nokola soso moko boya poli mbula oyeba anonde basi baka mwa cité oyeba anonde basala mwa cité yo zano kaka mto lemba lemba na yo oza mto lemba oh olemba kanini olemba kanini soki yo moko genda olia biloko na yo ngana lia kangote yo sala ngande mtema na ngese pelo sala ngai yo zoki no lia biloko no kwelembisa ko ya ko berisa nga mukongo na bando ko nguru ko tongu tao na balosa ka balosa ko nga muko me yo pe il faut salaka yo pe il faut salaka eza te nga muko ka il faut na salaka te papa yo moko pe il faut salaka eza er msusu na ba sentiment msusu papa bandi bo yo mama le ko yo ko suksa bo sakani bien bo sali bien me papa bandaka na ete papa mobile no mobi manenga zana mobile no alela kanika ka mukongo nge moroidi zo salanga oh e moroidi ngwe banda o deprika e moroidi banda o deprika papa
mobali mususu omoni penza boy azost présence kaka mwasi apamba eloko telemi mais mobali mususu eloko ni telema il faut bandana nko caresser bando simba ye wano sentir ka eloko ni etelemi ezala kate papa bo changer ba comportement na bino bo changer pe ba comportement bino esala biso bien bo tika bimela mela oyebi ke mwasi wana zo ya pano ko zo nzete moko bomeli mais soka yete okufiti soka yete okufi Les gens qui moi dans la zone, préparez caca. Vous avez un mérin, on a bien, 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 mais ma ba bolingo na biso na ba sentiment na biso o nzamba pesi biso moi ça y est mobile na ngande nini bien bo solo na bino boko surtout ba papa ba benga basi na ba téléphone allô oza pango na sana posa aussi bao ti ba benga moi si bongote di kambo déjà deuxième fois na lobby ba benga moi si bongote moi si ba benga ki na téléphone allô mama boni santé santé zanga bien bon ça va chéri na sana posa to kuta na onto solo la Moi, c'est pas aux attentes à Koya, beaucoup de temps, je suis allé au Mais yo, zo benga moi si allô, allô, aux appareils, ne n'a pas beaucoup de poste aussi, mais quand on a ma casse, il faut naïa penta, n'a pas un poste aussi, ma père, ma casse, il faut, ouya, n'a pas un poste. N'a pas benga bon, n'a rien à gâté. Benga ma chérie, n'a pas sa présence, n'a pas mon aïo, n'a pas comme et si cosa, n'a pas so la naïo, n'a pas fait un an à l'aise. Elle a dit papa n'a pas de temps, il a fait un courant à Phoenix. Ezala. Papa a dit que le papa n'a pas de temps, il a dit que le papa n'a pas de temps, il a dit que le papa n'a pas de temps. Il a dit que le papa n'a pas de temps. Il a dit que le minute, courant à Phoenix est peli. Minute, ça a fait agora, il a simbi courant à ça a fait agora. Eza papa kama na pesio ba bizuno ya tro eza nde pema eza nga Nadej Mujinga journaliste ya mboka oyo na pesio ba mbote no papa kama ya ona ontali sa ba papa na ontali sa pe ba mama me papa le yo komi na pre ya ko sa le ko si ba mwasi na yo ozalaka ndenge nini eske ozalaka propre o soanyaka nzoto na yo Pour moi, si je suis sous la coco, il n'y a pas de mobile. Il n'y a pas de mobile. Il n'y a pas de tondier dans sa macoule. Au cause de temps, je suis mobile. Il n'y a pas de poil. Il n'y a pas de poil. Il n'y a bien. Au quartier, il poil. Il n'y a bien. Mais il y a pas de poil. Il n'y a pas de poil. Il n'y a pas de poil. Il n'y a pas de mèche. Il n'y a propreté. Il n'y a pas de contrôle. Il n'y a pas de moins. Il n'y a koloba to na bakoma ko benga ngo kale so si l'élastique so munyo ko kanon la ta kale so te zala lo ko na de jumujinga bo ene kale so de prikal ponga na linga nga kale so te hein na la ta nga kale so te so munyo zala ka propre na kale so te tika na yo po ezana mo si mususu banda kanga na kale so rouge noir a changer kanete Yo ebi atende balata kale so pembe te so kale so pembo sombi bwena sekuna enzuluki. Nukaka mobali no sombi lake mwa kale so pembe, mwa sengla pembe, mobali le bozo kutane na chambre bwa lati bwa bimi bien. Yo kutu mobali no komo lata ne imono. Oso tia mobali no propreté, oso so soa mobali te. Mobali oyebi atende nga bapesa ka mama mbongo te zwa mbongo oke osombela nga sengle sombela nga kaleso mwa si mususa eba ateke na mbongo nga moko tika na sombela mbaye nga mwa kaleso mwa nini mwa sengle osomba kana ote osala kano angote mesko papa olingo ndeni bolingwe keza na ndeni papa yo pesa kano mwa si mbongo te oyebi nonde bazwa kasharja mwa si te okipaka mwa si te Moi si mususu kuta koko ya boy bo sala ba bo si bana boy o tike pe bongo pese ka mbonga transport soa mbonga transport kende mi bala nko bazana kishasa mi bala nko bazana monda tie oto zo mono na tanga ka kishasa te mi bala nko mi bani mususu omona moi si bwa pesa moi si 4000 francs 5000 francs mais o yebi moi si wana na tongo ifa lia ifa sala asala makambo asombe lamba sala bo yo pesa ke 4000 francs asombe lamba journée akola ta journée
olinga nzoto lokole loko mususu yo soko sibi mwa mwa sianante okokate mais na vie na soko siska na il faut payer 4000 francs. 4000 francs ah ça non ni 2000 francs au $20 soko komi ko tu na $20 c'est ko sala ki musala bien au futi moins si $20 Mi bali, bo changer ba comportement la bino, biso basi to lingi bino makase, mais bo changer, biso pe basi, to so changer, bino pe mi bali, bo changer. Yango na pesi Francine Ngembe bambote na o makase sikoza, mama Francine Ngembe na pesi o bambote, ezanga Nadej Mujinga, mama popo na eli susu, mwana oya botama na mutwashi. Mwana oyo ayebi makambo ndenge zaraka na pesi bino bambote na bino makasi balandi biso bato bolinga ka biso na pesi pe cameraman na biso mbote na yo makasi na pesi Aisha Lens na pesi yo mbote na yo na pesi ba changer a Phoenix na pesi bino bambote na bino makasi na yepe lisusu na side de fete agora side de fete moko yelengi makasi side de fete ba mariage sara maka awa side de fete osoza na voye osara anniversaire ya munene osara makamba bien oya na side de fete agora ezanga Nadej Mujinga mwa selengi mwa so atonda mwa so apesa kabino ba posa bino moko bolanda bino moko bomona ba sentiment boy na kokotika tena Francine Ngembe kitoko makasi na ebisa kibino nana ngwa kolia na fourchette nana ngwa kolia na maboko muto azolia na maboko muto azolia na ba fourchette nana ngwa yo kakelengi numero na nga telephone ya mwana plus 243 85 29 04 46 4 na suka plus 243 85 29 04 46 4 na suka na pesi mino bambote na bino batobolanda ba bizu ya tro mwa sini nyango azotika la bongo azosala mambo elengi bwe lokola Nadej Mujinga na pesi Gérin ya Gora na pesi yo bambote na o makasi vrai Dieu ya mboka o mobala mwindu kitoko makasi bizu congodialogue.com www.congomasolo.com avec Congo Dialogue Congo Solo là Macam Boadangé dit Kitoko Congo Dialogue.